Voilà, panique à Kinshasa. Kinshasa paniqué. Kinshasa paniqué. Bana ba étudiants ba benga ba na classe. Balingi bana batanga te bo na ba parents ba telemi. Ba msusu bana bango baza na école ba ebite neni makozo bango. Bana msusu bango wana donc. Na sûr bo na full. Donc, les parents aux autres, quand ils vont déclarer. Voilà, maman, bonjour. Papa, tout le monde mouvement. Balingi ba batanga telelo. Maman, bala caprice. Pour ani. Étudiant. Bali ba okuta ba professeur ke. Ndenge ni biso, toke kotinda bana batangisa bana. Oh nyonso yebi ke mwana azotanga. Asala nini ake kozwa mwana so te ba otumba bana. Oh. Yango moni biso ba parents. Toke kozwa bana biso. Ba pesi biso pe bana babi bozwa. Merci maman. Abani makala. Merci, voilà. Voilà la réaction ya maman Moko. Donc Kinshasa eza oyinda bozomona ba image panique taota na mishima toza na direction Gambela na commune ya Ngiringiri. Donc eza bougé ba étudiants balingi te bana batanga. Le lundi 18 septembre, tous on a début 3e semaine yango ya classe. Semaine ya liboso bana batanga kité ezaki mom ke pasa lelo lisusu bozomona. Ba parents bazo kimisa bana. Ba parents misusu bango na bazo kimisa bambangu ko fa bakezo bana ba na ba classe. Mwana babengani bino na école? Batobimi na école. Babimisi bino Merci. Voilà. Les élèves, vous voyez les élèves ici. Donc c'est nous TV au service de la nation, c'est nous TV toujours là pour vous informer. Besoin de leurs parents, donc sur la moto. Donc ils ont vraiment coïnda. Il y a un coup de bébé. Heureusement. Te kate oza biso moko. Biso moko. Merci. Si tu continues à venir Movenda. Donc va à Poto Boye va venir Movenda. Moi panique eza à Kinshasa. Voilà, vous avez papa Nicolas ba moto donc c'est chaud. C'est vraiment chaud ici. Même si on a un uniforme, on a une chemise pour un indice que c'est un élève. Donc Kinshasa, ça brûle. Vous voyez les enfants, donc mystique. Papi nous a mis ce camp de notre Bissau. Donc, bana bali banda ba étudiants ba boy bana ba autant. Voilà. Donc baba qui a ba track qu'il fallait pas bana ba ya classe mais bana ba yangwana mais ba côté de ba yolo ba nini bazo côté la bana atana commune Ngiringiri papa Manuel Kayongo mama Espembombo Kinshasa ka
Maître Lola Nzuzi, Chimène Kiala, Judith Ngoyozapi, Chimène Kiala, Maman Nick Maluka, la force du Congo, Bilomo Bomona Makambole ka awa na kata Congo, Judith Ngoyomosa Pembe, donc qui les a bougé na minute, donc Noïf Sabino za Oinda, panique, ya ba na classe, mais tu sais ma baka track depuis hier, de l'homme à la batanga mais ma parent m'a mis ça qui ba na botala, donc panique. Ils ont vraiment accueilli de la Kinshasa à minute. Papa Emmanuel Kayongo, Maître Lola Nzuzi, Judith Ngoyi, Bibish Kabishi, Mimi Masonga, et aussi Kinshasa, Kinshasa, et Dilou Masonga, mon beau-frère. Les grands Saoudais, Michel Lenvo, pour les bons à gaz, Nagas, Gabi Panzo, donc Vota Mambé, les Kalakata Kinshasa, donc, et Hinda Mabé, rien à dire, imagine mon Kaelo. Ah, kuna école déjà, bah presque, bah nyonso basi ba bimi. École parmi l'école ba ngirngiri, école les en formation bien. École privée les en formation bien. Tomber comme journal donc maman boy est-ce qu'on a quitté ça des armes parce que mon abane belé ba bungaka. Naomi. Mambo bana ebelo bana ebele babunga ba parents mingi ba perdre bana na ba désordre rabou. Mais mboko to éviter. Lora boye ba autorité ya mboka nso fo ya mo bazora ba précaution surtout pour la bana maternelle. Moi à cause ba autant la ngiri ba parents ba vanda par exemple na bandal. Na mamba boye ce qui vraiment étudiant ba comme un petit ba photo. Donc tala ba maman de bazoli. Ba école mususu siko ba école a bien ba protéger bana ba école mususu ba libérer bana ka boye donc ce ko libérer bana boye ka bana bele ba bunga kana mamba boye ça vraiment sécurité makasi surtout pour na bana miki ba parents bele ba agité ba mususu ba ye ba zuye ba tali boye ayo ozomona na ye mona zate siko ça vraiment bien te maman Nick Maluka Chimène Kiala Judith Ngoyi faut voluka kande boloba kan mes amis qui passent. Les parents coming ba déclarer bana babungi. Ba fongola les portes nene. Bana ba bungi donc ota ba o ba yozo mwana bango. Ba moni mwana te ba ke. Donc Maître Lola Nzuzi, Chimène Kiala, Judith Ngoyozapi, Chimène Kiala, Maman Nick Maluka, la force du Congo, Bilomo Bomona Makambole ka awa na kata Congo, Judith Ngoyomosa Pembe, donc qui les a bougé na minute, donc Noïf Sabino za Oinda, panique, ya ba na classe, mais tu sais ma baka ba track depuis hier, de l'homme à la batanga mais ma parent m'a mis ça qui ba na botala, donc panique. Ils ont vraiment accueilli de la Kinshasa à minute. Papa Emmanuel Kayongo, Maître Lola Nzuzi, Judith Ngoyi, Bibish Kabishi, Mimi Masonga, et aussi Kinshasa, et Dilou Masonga, mon beau-frère. Les grands Saoudais, Michel Lenvo, pour les bons à gaz, Nagas, Gabi Panzo, donc Vota Mambé, les Kalakata Kinshasa, donc et Hinda Mabé, rien à dire. Imagine mon Kaelo.